IHP Media. Eh. Mama na ngai ye tour epe Awa ekoya. sikoyo Mama na ngai ye. totie mbisi na kati ya limbondo. Misuni oyo nyonso ekoti na limbondo. Ah, namoni ekomi kaka kwa Golgotha osimba obe ngomba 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 misuni mpo. Ah, sikoyo mama Catherine boye limbondo bokolia yango na nini? Na fufu, na kwanga, na Limbondo na biso na malemba toliaka to na nini? toliaka yango ata na malemba na loso na fufu mpe na kwa. IHP Media. Otia mafuta. Awa sikoyo tokomi na eleko ya kotia mafuta na limbondo na biso mpo limbondo na biso ebeli. Sikoyo totie mafuta mpo tokitisa limbondo na biso tobanda kolia. Wana sikoyo okobalola kaka. Eh, nakobalola limbondo. Wana mafuta mpenza ya mbila. Eh, oyo mafuta ya mbila. Mafuta na biso ya bakoko. Yoka ndenge nini limbondo ekozala ntunga mpena kitoko ta pipi ya mobesu mingisi emonani wana. Namoni mpenza lelo ekozala likambo ya delemio. Okopele mpena misapi. Ndeko na ngai Jansi Mwanda kuna Amani akotala biso. IHP Media. Wana moto na moto bongisa engwele na yo, bongisa ntuka na yo. Bon bongisa fufu na yo, po tolia. Bon appétit. Yana tolia limbondo ebongo. IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Matondo mingi bandeko balandi IHP Media elongo na ndeko wa bino mbokatie yangwe mosenzi mouta ya mbala moto ya makolo ngulu moto ya mayanzi oyo Nzambe atombola okombo ya mojalisi mpe molakisi kumuntula bantoni balokanga lokola taba ezonga nzube te. Tolobi ete bakoselaka mokolo makambo te, bakoselaka mpe ngonga makambo te. Ekeke na ekeke, eleko na eleko, nabetaki bino ntango ete tokozonga mpo ya manaka ma bino oyo ezali bongo ya elamba-lamba elongo na belubu. Kasi boyeba ete lelo nazongi lisusu mama Catherine Waso, mama molambi, mama bazali kosunga ba celibataire, bazali kosunga ba marie oyo ntango mosusu basi bakendaka misala, basi bazali na mibembo, mpo ete matama ya mobali ekonda te. Ntango nyonso akolambelaka biso biloko ya kitoko, kasi lelo elubu abombeli biso tokolia lelo elubu oyo tobengaka bongo limbondo. Kasi limbondo ezali elubu nini? Ezali elubu oyo mpenza esalami epai bandeko ya biso ya Equateur, mingi bandeko ya biso ya bamongo balingaka elubu ya limbondo, bandeko ya biso ya babuza balingaka elubu ya limbondo. Kasi limbondo oko eleki mpimbo, eleki ngu, ekota bongo na bikolo biso, bituka biso, lokola toboya bongo tribalisme na mboka ya biso. Tala pe bongo limbondo lelo ekoma na bamongo bakolia limbondo, bankongo bakolia limbondo, moluba akolia limbondo, ekonda akolia limbondo, monkongo akolia limbondo, po ezali kaka bongo bilei ya biso ya bana Kongo. Yango wana na ngambo ya masini kuna na matata ya mindele nakamai mpa ndeko wa ngai Aigle de Kawele, Dede Miongo, tata mandefu ebele ebele, mobali ya likasa oyo azali na biso na nsima kuna na matalatala ya mindele. Kasi mama Catherine Ewaso, mama elamba alamba, mama oyo akopelisa bato misapi. Soki olei engwele, olei ntuka, olei fufu, misapi wana opeli te, loba mpenza ozanga lolemo. Mama Catherine Ewaso, mbote mama. Mbote Mutula. Boni bokolongono bwa nzoto? Kitoko makasi. Nzambe azwa lokumu, pamba te poso moleki tokaki ete ozwaki mwa maladi, ozangaki mpe koleka na liwa oyo ya courant, tokosola yango mbala ya nsima mpe kaka na manaka ye. Kasi tokoki toyeba ete mama Catherine Ewaso mposo milekaki wana toliaki bongo elubu ya nzombo mosaka na ngai ngai na biso te mpoto bapelaki misapi babiku Mutula. Yango mama Catherine Ewaso akozongisa biso na Afrika ngele, akozongisa biso na Congo. Yebisa mama Catherine Waso matondo mingi, napesaki yo longonya. Nazwaki bongo mbela epa ndeko Yannick Ntula na Mpoto, nazwaki mbela kuna epa ndeko Thierry Mongita na Mpoto, nazwaki mbela epa ndeko Roli Kidimbu na Mpoto, nazwaki mbela epa ya mama Therese Kamani kuna Fondation Therese Lisungi na Mpoto. Bandeko babengaki mpenza ebele, nalalaki te lokolo ekolela yako nyonso ngelelele ngelelele, nga mpe nakoyamba bango ngolololo ngolololo. Bandeko balandi, soki bomoni ete nazali mpenza ndenge nazalaka te, nzoto ezali na mwa wa mwa bolembu, mwa maladi ekosala ngai, kasi lokola na mesana kozala mowumbu mpe mosali na bino, nde naye kozonga lisusu mama Catherine. Mpe na nsima toliaki lisusu na mama Catherine mayebo na mbinzo. Bandeko balobi ah! Ah, mama Catherine okomema biso wapi mama Ewaso tele sumba yebona mbinzo kasi lelo omemeli biso su limbondo malobo mboka yo limbondo mpo ya kolamba yango esengeli tozala na biloko nini mpo ete epesa biso bilei ya kitoko malobo mboka yo mama Catherine Ewaso mama elambalamba limbondo mpo na kolamba limbondo tozalaka na bicarbonate ya liboso bicarbonate mpo na kolamba limbondo ifo kozala na bicarbonate na ye moko pondu ye na pondu wana ya limbondo tolambaka bamosusu batiaka eh, mbisi oyo tobengi na lingala thomson yo bana kisasa tobenga yango thomson bamisusu batiaka mbisi ya kokauka bamisusu nyama zamba me ngai lelo limbondo na ngai nazotia yango mbisi ya kokauka mbisi oyo eza kwa ngola monene ngola monene oyo babenga mpiki yango ngai nazotia na limbondo wa bato bayebi komo te nayebi komo ya mbisi ngai na mboka te te mama na ngai mpe azalaki moteki mbisi na limbondo na biso totiaka pilipili ya mobesu ngai natiaka yango na solo solo mpe kaka ya mobesu eh. yango wana limbondo na ngai nalambaka kaka biloko oyo ebongo mafuta mpe ekotaka te na mafuta mbila soki limbondo na ngai ekomi na suka ya kobela nde natiaka mafuta mbila yo kotiaka yango mbala moko te esengeli ebeli ntango kotia na se nde otie mafuta eh. Mama Catherine Waso iyo namoni posimbi koba na kibe na ngai oyo sante yango ngai natiaka na limbondo namoni bakomi wana poni kasi mama Catherine limbondo yango ekozwaka bileko boni na kati ya moto mpe ekosalaka biliti boni mpona kolamba bon limbondo na ngai na moto ezwaka 45 minutes lokwa tobengaka bongo miniti ya 45 minutes ya solo kasi mama Catherine Waso nabanzi ete bandeko bamoni biloko olakisi biso tomoni tozali na ye moko mpondu lokola bongo mpenza eleko ya kolamba to mpe bongo likonzi ya biloko na nsima ya mpondu tozali na biso tobengi bongo mpiki mpe mpiki yango tomoni azali lokola ya mwa moto moko eh. ezali lokola kobebe kasi ezali eh. wana namoni ya kopesa ntunga makasi awa ebongo penepene na ye wana namoni mpe tozali na nsolo ya mobesu tozalaka na bansolo ndakisa mibale nde na nsolo ya minene tokobengaka aubergine nde mpe na nsolo ya mikuso ya mobesu ya mboka namoni ya pepele mpe tozali na mungwa ekosala mpo namoni bandeko mosusu ya kolambaka limbondo bakotiaka mungwa ba 16 kasi namoni oyo ezali na mungwa na biso ekosunga na biso ngambo kuna mpe namoni bongo ozali bongo na kibo bakomi bongo mpondo obengi sante ozali na yango wana mpe penepene yango wana tozali na bapilipili na biso ya mibesu wana mpe olobi ete na mopanzi tozali bongo mpe na bicarbonate ezali wana mpe akosungama bongo na mafuta ya mbila mpe eh, na nsima wana akosala bongo minite 45 45 minutes bongo na nsima nde tokolia bongo imbondo na biso kasi mama Catherine tokotika osika eye tomona ndenge nini libondo ekolambaka penepene mpe tomoni otie moto mai na moto wana mai wana esengaka etoka na mai wana tozotya sikoyo nazotya bicarbonate ngai natiaka bicarbonate na ngai na mai na moto natiaka yango na moto na mai Natie mungwa. Natie mpe sante na ngai. Ya wana ya limbondo ti na suka. Sikoyo naye kotia limbondo na ngai na kati ya nzungu. Sikoyo limbondo na biso etoka bongo totia mbisi. Pilipili na ngai na kati na solo na ngai natie na kati. Tobandi obalola, tobandi obalola po totya mbisi, po totya mbisi na kati. Mame waso wana namoni e, ebongwani mpe mwa langi eh. Eh. Ekomi mpenza langi moko mpenza tobengaka Awa sikoyo langi ya mpondo ya makasi. Tokomi oluka totya mbisi na biso na kati ya limbondo. Mbisi na ngai oyo nasi nasokolaki yango, nabongisi yango mpo natya na limbondo. Mbiso nyonso, misuni oyo nyonso okota na limbondo? Eh. Mama na ngai ye tour epele Awa ekoya. sikoyo Mama na ngai ye. Totye mbisi na kati ya limbondo. Misuni oyo nyonso ekoti na limbondo. Ah, namoni ekomi kaka kwa golgota osimba obe ngomba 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 misuni po. Ah, siko mama Catherine, boye limbondo bokolia yango na nini? Na fufu, na kwanga, na mpona Limbondo na biso na malemba toliaka to na nini? Toliaka yango ata na malemba, na loso, na fufu mpe na kwanga. So nake libongo, nasombelaka bakiliya na ngai ntuka. Wana basusu balia yango mpena na ntuka. Na ntuka, bamongo bayaka kolia. Wana bakanisi cwapa. Yaniki Ntula, omoni limbondo soki olia yango na ntuka, okanisa cwapa. Telon Stemai, garçon pano kuna na Grèce, omoni Jojo Bukasa kuna, moninga Yaniki Ntula, omoni limbondo, limbondo mpenza. Mama Kato otokona Catherine Waso akopelisa bato misapi awa na Kisasa. Nayebi biso te molongo bongo mosalemi awa, bato bakozwa be limbondo. Tokozela sikoyo ndenge nini tokozwa mwa ngonga nango, ebongo tokokoba tolanda kotia mafuta. Awa sikoyo tokomi na eleko ya kotia mafuta na limbondo na biso mpo limbondo na biso ebeli. Sikoyo totie mafuta po tokitisa limbondo na biso, tobanda kolia. Wana sikoyo okobalola kaka? Eh, nakobalola limbondo. Wana mafuta mpenza ya mbila. Eh, oyo mafuta ya mbila, mafuta na biso ya bakoko. Yoka ndenge nini limbondo ekosala ntunga mpena kitoko. Ta pipi ya mobesu mingisi emonani wana. Namoni mpenza lelo ekozala likambo ya delemio, okopele mpena misapi ye. Ndeko na ngai Jansi Mwanda kuna Amani akotala biso. Papa Joseph akolanda biso, mama Francine akolanda biso, basali ya Nzambe nyonso bakolanda biso kuna. Topesi bino mpe mbote na ngambo ya Media kuna. Elubu na bino yango oyo, limbondo kumutula alakaki bino elongo na mama Catherine Waso. Yango oyo namoni ekomi penepene. Sika oyo, mama Catherine, ndenge ozotie bongo mafuta mbila wana, esengi susu minute eboni po Eh, limbondo ebeli. Sikoyo mwa moke awa tozobalusaka boye toka mpo mafuta na biso ya awa ya mbila ebela. Eh, ebela. Mafuta oyo ya awa eza lokola oyo ya mboka te. Oyo mafuta mboka ezalaka ya kitoko, oyo ya biso ya oyo eh, yango ifo. Matondo mingi. Wana totika yango mwa minute moke, tomona ndenge nini mafuta ekobongwana. Na nsima tolia elubu na biso. Tola moni ya mpenza langi ebongwani eh? Eh, limbondo na biso ebeli. Sikoyo tokitisi yango po totya na basani, tolia. Ah, limbondo ebeli, ezalaka mwa mololo te. Nayebi mama Lidi Bianga abetaka mololo soki biloko ebeli. Eh. Wana moto na moto bongisa engwele na yo, bongisa ntuka na yo. Bon bongisa fufu na yo, appétit. po tolia. Bon appétit yana, tolia limbondo ebongo. IHP Media. Matondo mingi, bandeko balandi. Mama Catherine Waso, tokomi kokende bongo na suka manaka ma biso mokolo mwa lelo. Lolenge toleisaki bato bakolanda biso lelo, ezalaki bongo elubu ya limbondo. Kasi mama Catherine Waso, bandeko bazali kotala yo, soki moto moko azali na mikili ya mpoto to mpe libanda ya mboka, azali na mposa ete atinda mwa commande na ye ya limbondo, lambela ye, atiela yango na glacière, ekende na mikili ya mpoto to na libanda, makoki wana ezali to mpe boni? Makoki wana ezali, tokolamba. Nalambaka na ngai. Bandeko na biso ya ngambo ya Brazzaville awa batindaka mpe bambongo, eye, nasombi, nalambi, ekei. Même kuna na poto, limbondo ekekende soki toza na baglacière. Nga kutu nalingaka limbondo elala, limbondo akolamba Ekomi soki mokolo kitoko wana. Koleka. Soki esi elali. Nga nayokaka na nga yango kitoko te. Soki elali lobi na tongo. Onyanguli yango mwa moke. Na chauffe yango soki na loso, soki na kwanga, soki na fufu, ata na makemba. To mpe na ntuka. Seben na Oyo na seben. malemba libuya elengi kaka. Seben na seben. Matondo mingi mama Catherine Waso, mama elamba alamba, mama azali kosepelisa bandeko banso, bakopelemisa mpo na elengi ya biloko eleki elubu kitoko. Mama Catherine, bandeko bakolanda mpe na poto bazali ebele, oyebani mpe na bato ebele bakolanda libanda mboka, na Angola, na poto, na États-Unis, na Afrique du Sud, bakolanda bango mbote na banani. Mbote na ngai na bandeko na ngai nyonso ya Lukeni, ya Dembo, ya Kapela, ya Fimi, ya Lutunu, ya Bolobo, bandeko na ngai nyonso, bana Yolo nyonso tu boza na poto, napesi bino mbote. Baoyo baza na États-Unis, na Canada, wapi wapi wapi, napesi bino mbote. Baoyo baza na Angola, bafilo dimbele, baeseko, banene bwenti, bino nyonso napesi bino mbote. Bino nyonso mama Baleki. Catherine apesi mbote ko bandeko na biso bazali kolanda na États-Unis, mwana na biso Marie de Marie de ya Nanu, ya Fiston, bino nyonso napesi bino mbote, babizu babizu babizu. Baleki na ngai Yaniki Ntula, Stemai, Yannick, napesi bino nyonso mbote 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 mbote. Thierry Mongita ya koloba kutu mwana eza Yolo te. Thierry Mongita, bambote na yango wana. Ya koloba kutu eza te. Ya solo bandeko balandi, tobanzi ete mama Catherine Waso asungi biso. Olingi koyekola kolamba, yekola bilubu elongo na Kumu Ntula mpe mama Catherine Waso. Tozali wana mpona kosunga bino. Ozali mpe na bilubu olingi ete balambela bino, okomande bilubu mosusu, soki otindi mpe mwa mosolo na yo, bakosalela yo. Mama Catherine azali wana, akosunga bino koyekola kolamba, mpo bakilobaka ete kolia oyo bomonaka kolia eleki libala. Po soki babali ozali kolia malamu te, okozonga epai na bino. Yo mpe mwasi, soki okolambela mobali na yo elubu kitoko te, akokima ndako. Yango wana tolobi ete natondi botondi na bandeko banso oyo basepelaka na Kumutula, association Ma Famille ya Basengele, boyotswa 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 wana. Namoni mama Françoise Ebengo, mama Françoise Ebengo, matondo mingi mpona eloko otimbelaki ngai, namonaki yango. Matondo mingi na mama Giles Ebongo, bozwi biso na mwa makelele boyeba ete tosali bino émission moko a live. Tozali bongo awa na Yolo, na prince ya oyo tobengaka bongo Kasangulu na Yolo. Omoni mpenza tokokana na makelele ya mituka po toyekaki ete ezala a live mpo bato biso tolingaka te boyeba ya solo te tozali na kati ya engumba mokonzi Kisasa bololo. Yango wana bosepeli bino banso. Kasi na matata ya mandele na nsima maki epa ndeko na ngai Aigle de Kawele, Dede Miongo, eta mandefu ebele ebele po asungi biso na bilungi. Lelo ezalaki bongo elubu ya limbondo to mpe mpondu ya limbondo, ndenge nini balambi yango na biso tobengaka bongo mpiki. Yaya gu yaya yaya gu ezali na biloko oyo, ah, ndambi Yaniki Ntula ayebi, Telo Ntula Stema ayebi. Bandeko basi bakolanda biso kuna, napesi bino mboto. Sepeli te kobenga biso lokolo na ngai mondele ekangamaka te. Ntango nyonso kobenga ngai ngelelelele ngelelele, nakoyamba yo ngolololo ngolololo. Olibungu tulu tuku mwambela moko, libungu tulu libungu tulu 19 9 21 lolenge Trans Madada elongo na mama wa ngai Thérèse Kamani, Fondation Thérèse Lisungi, akolanda biso kuna na Swede. Mwasi ya pembe, kaya dessin mayo seya nzoto eboya mbindo ya bakalokoli mboka na likota lifalanse, plus 243 81 00 19 921, plus 243 81 00 19 921. Bobenge, bobenge na WhatsApp, bobenge, ekozala mpenza malamu mingi. Natomeli bino mpona bonne année, bonne année, bonne année, joyeux Noël, joyeux Noël na bana nyonso ya Yolo, bana nyonso ya Gombe, bana nyonso ya Limete, bana nyonso ya Bandal, bana nyonso ya Lemba, bana nyonso ya Ntiangu oyo bokolanda biso na mikili ya poto. Natombeli bino joyeux Noël, joyeux Noël, bon appétit, bolia kitoko elongo na limbondo ya mama Catherine Waso, mama Elambalamba, mama Liti Biyanga mpe na Dubai akolanda biso, mama Liti Biyanga na Dubai, mama Elambalamba mpe topesi. Kotikala malamu na kolandaka biso ntango nyonso. Ezali likambo na ngonga nyonso na ngongi. Yenga yenga yenga. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.